L'histoire du jour na Dikina TV, Bob akangi mwasi na ye na mobali mosusu na chambre ya bana. Bob alakaki kake kisantu nzoka abandaki kosuspekte mwasi na ye na vie na ye. Bandeko bana ya Congo, bana ya Afrique, bana monde entier, eza soni. Vraiment naza na bilili na otiela bino yango me na kolongola image po YouTube ayeba na kobloke te parce que baye kokuta bango presque presque. Donc epesi soni, epesi mawa, epesi mawa. Na kokontinue kobeta pe kobeta koinsiste. Mwana mobali oyo Bob akoma osenga bazongisela ye mbongo wana epa papa azongisela ye mbongo ya libala. Est-ce que bozokanisa bino bana basi ke lelo Bob akolimisa mwasi na ye puis papa wana aza na mwasi na ye? Suivez l'histoire du jour na Dikina TV, tokolemba conseil te. Makambo eza po to tirer conseil, epesi soni na mawa. Bakangi Anna na mobali mosusu epa mobali na ye oyo abala ye na mbongo. Suivez l'histoire du jour, ozala vraiment déçu te. Suivez. Bana Congo tosimba na maboko, Congo elonga RDC. Nakokende kisantu ndenge nini? Bosalingi eloko oyo, bosalingi eloko, bokende na bobusinga bopanter, bobusi ngai, bobusi ngai, nakende kisantu mbangu mbangu. Papa leta obebisa bana ebele. Papa apesi bino, papa apesi bino, papa, papa apesi yo ana bobosala eloko oyo. Mais papa te, nga na kondima bino bebisi bana bato ebele, bebisi bana bato ebele. Papa te, wana afukami maboko likolo na teni ya Adamu. Jamais, jamais, nga na kondima te, nga na kondima eloko te, papa te. Tala lokuta, yoka lokuta mwasi. Nga na kondima eloko. Bongo na chambre fondateur na yo komi na chambre na ngai na mobe ya bana na ngai boye, mosu na chambre na ngai moko na ndenge. Papa te, yo eza vie bato ya bana ebele na makambo oyo. Papa te, papa pesa mpe ana mpo bosala eloko oyo. Ah, makambo ekoma te, papa basimo. Nga na kokomisa makambo te, papa basimo, mpo nga fo nazwa raison. Likambo oyo obala mwana oyo, okozongisa mbongo na nga nyonso nga nabayela mwana oyo. Donc bobandi yango bandaki depuis na Nkamba, ezaka a papa te. Nga azoki motu malamu, tozosolola na yo lokola motu malamu. Opesi nga mpe mbongo nake transport nakende. Donc lemba bokende elobi na ana, mais ozwi ozanga te. Bokende elemba na ana, ozanga okendaki lemba yo moko. Donc ozalaki bino mibale, bobombela ngai. Lokuta. Nga na kondima eloko ata moke te. Oyo nyonso nga na koloba na yo, foyoka okobima awa na bilamba oyo te. Nga na kobenga bato babima awa, yo kolata te elamba moko te. Jamais, papa te, okolata elamba te, okolata elamba te. Bobe eza yo, ozobima na mwasi ya bato, ozoloba bobe eza yo, batika yo. Yo kaka olinga simba mobali eh, eh, ane. Nasalaka yango te, salaka yango. Nga fo dédommage nga, donc nakondima kutu makambo oyo te. Nafo dédommage ngai, nakondima kutu makambo oyo te. Yoka mwasi monoko makasi, olabwata mata azotya bacommentaire. Kondima kutu makambo. Nafo dédommage ngai, nakondima kutu makambo oyo te. Kondima kutu makambo oyo te. Nafo dédommage ngai, nakondima makambo oyo te. Oyo nyonso nga nakoloba papa te, faut dédommage nga oyo ya nini oyo sino te image oyo nga nakopesa yango bato mpe nakokabola yango nakanga mpe na biloko na nga ndako po mona mpenake chambre na nga bana. Mwasi ya ndenge nini azotya mpe monoko? Alobi déjà donc nga kutu nakosala bamatiki yango wana ozopuske nga mbangu mbangu nakendeki santu napesaki yo voyage mpo nga nayebaki makambo nyonso kosolola na telefone ya mwasi na ngai na registre telefone oyo makambo nyonso oseki eza na telefone nga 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 nayokaka na ngango. Nzambe na verifie yanga mpe o. Natiela yo mpango awa nakotiela yango nyonso ya enregistrement oyo. Seigneur. Makambo oyo nyonso tu siko boye. Vraiment boye mpenza. Apema moke na chambre ya bana na teni. Vraiment na boye o na boye. Obandi lelo to obima na mwasi na ye. Kondima te ya Bob. Lokola alingi mwasi azwa yango ayibaka lisusu te. Monoko makasi lokola Chicago Joe. Alukelo mosala abima nao na yo. Jamais baba te, ekosalama te eloko oyo esalinga mpasi makasi, ekosalama te. C'est normal oyoka mpasi ya Bob. Erreur mpo baya kokuta bino. Nzambe na oyebisa bino vraiment mwana mwasi aza na courage ko azosolola mpe na mobali ya Bob. Loba Nzambe azanga makila mongo te kati na ye. Soki aza mongala te, aza mongo. Soki aza mongo te, aza topoke. Soki topoke te, donc naloba musakata. Soki musakata te, azanga motetela te, mpo moto azalaka misu makasi boye te. Baya kokanga yo mozolobaka ya Bob limbisa lem soki ozwa mosala ya solo wana. Sino te ngai image oyo nakobimisa yango tie pa papa nakokoma na mokanda nga tie pa papa nga tie pa papa nakokoma na nakokoma na bon ondimi okopesa nga 2000. Bon, zela nga nasala nazwa na papier osala mokanda ka ndenge oza wana nazwa na papier. Tala yango ezala makambo nyonso osalaka na kati na telefone na registre yango oyebi yango makambo nyonso namonaka yango nga na registre. Bandeko na bandi boyoki, boyoki conversation, boyoki nde ya bo baye kokuta ana na chambre ya bana. Bandeko, bongo bongo kaka, bongo bongo kaka. Donc na vie ya ye ya Bob, donc ozomona ke mobali aza na reteni, azokoka mpenza te. Mais malgré ça asaleliki mobali na ye, alobi na papa na vie na ye ke azongisa mbongo ya balela ana bongo ya sala nini azwa mwasi. La championne akokontinue koinsiste te. Yaya, yo oza mwasi ya libala, makambo ezoleka na chambre ya bana. Mwasi oyo ana aza na bana me na libala pion pion mpo nde nga nazwi video boye. Cela veut dire ke ya Bob abalance yango, donc sans pardon alingi lisu te. Boza sûr ke papa wana aza kotoka na kobanga akobala ana te. Ntango la championne ayebisaka bino, yo mwasi oyo bazolula yo parce que oza na libala, yaya, mobali wana gangela énergiquement. Soki oza youtubeuse, esalela ya te mission. Tonton na nga Celestin alobi ke la championne na ndenge nini ose déchaînaki papa. Soki omoni ndoki fo kobelela. Na bino bato bolingaka basi ya bato, la championne na koya na Swede yaka kubo kozwa okolapa. Donc botala papa azofukama maboko likolo, azotoka na kotoka wapi na chambre ya bana. Ngai na kokontinue kaka kobeta se te. Bapapa bolobaka ke la championne ozala na parti mpo nakotelaka basi te, nakotelaka basi te. So likambo ezali nakoloba, nazwi video nakosala. Mpe natie mwa nini commentaire mpo na kopesa juste conseil. Bamama tozala mayele, Baoyo baza bacélibataire baoluka no mibali, ye soki ozali na oyo ya yo, batela, bomba, Kolanda lokuta mibali ta oya wana, o tu es belle comme la Belgique, gentil comme l'Argentine, yo kwei, nzoka azoluka kaka lia fromage. Après wana nde ya boba oboya mwasi. Boza sûr que papa aza na mwasi na ndako, akoboya mwasi na ndako mpo akotisa ana? Vraiment, biso basi, Nzambe apesaka biso sagesse na intelligence, tosala nini, tokomprenaka makambo. Nalingi bino ya trop. Bajournée ba malamu. Soki bomoni nasali deux vidéos par jour, yebaki eza sos. Bye.